Bana Congo, bana poto, bolanda Elengi na Biso TV avec Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox. Elengi na Biso TV, Elengi na Biso TV avec Jericho Betox. Ya pas na dire, bozape te. N'oubliez pas que Elengi na Biso TV, Jericho Betox, tia minene. Nga nazala na facilité ya koya. Ndenge ezali awa, naza na mposa apesa ngai. Toza kaka wa. Tokanisaka. Na mobali ya nini, mobali na mobali na groupe naotoleka bino nyonso kuna mbangu, bozwaka te na mbangu wana. Toza 14. 14, 14 ngai yo ya mike moko. Donc un problème de la carte toboma biso fort. Ozamona te, je la couche. Mwasi ya mwana wana. Mesdames et messieurs, chers internautes, bonjour. Merci vraiment à tous qui nous suivent de loin, je peux dire quoi. Hein? C'est Yves d'Or Beauté d'Argent, journaliste subliminal, photo profil de tous les journalistes. Alors, je suis là toujours avec vous, hein, garçon mot simple. Voilà comment je suis aujourd'hui, tellement je suis de là, hein, voilà. Il y a plein, plein, plein de monde avec moi là. Hein. Il y a les artistes, hein. Oh, le qui tokanisa ba artiste nyonso oyo bakufa, bazokanisa bango na elongo ya Yves d'Or Beauté d'Argent, aza kotambola toujours na bango. Merci beaucoup à toi Franck Larios depuis Canada, depuis Edmonton. Maman Laetitia Dayo, hein? Anne Laetitia Dayo, mopanzi ya Franck Larios depuis Canada. Hein? Voilà, maman ya bana ebele. Merci beaucoup à toi maman, je te salue de loin. Vraiment, awa tokutani lisusu na Elengi na Biso TV oyo ezalaki kala Congo Makambo. Maintenant, c'est Elengi na Biso TV. Merci beaucoup à toi Mago Star, parce que c'est Mago Star qui est maintenant derrière la caméra, qui est en train de filmer, ou bien c'est ce que je peux dire, de filmer Yves d'Or Beauté d'Argent. Voilà, c'est ça la réalité. Merci beaucoup vraiment à tout le monde qui me regarde déjà. Voilà, on est vers l'esplanade terrain à Kankar. Voilà, je suis là avec tout le monde. Je suis là avec Fatou Mujinga, la mineure de la SAP, la mineure de la presse. Elle est là avec moi, elle est avec Yves d'Or Beauté d'Argent. Vraiment, concert na ngai ya kati, hein? Bientôt Zozing TV, tous mes amis, il y a groupe Zozing TV, Versas Artiste, HM Garçon de Luxe, Craig, Chéri Coco, Cyril, Starboy, ouais, voilà. Pourquoi pas aussi à Patrick Kela, mon ami, pourquoi pas aussi à Monique Dor, joyeux anniversaire à toi, Gloria Kongolo, Bamoni, Bamokine. Merci beaucoup aussi à toi, Jerry Kobetox. Hein, Jerry Kobetox. Là, je salue déjà tout le monde là. Chico Pouloulou. Qui c'est encore? Qui c'est encore? Mago Star déjà. Cœur, cœur. Hein? Joli, joli Zoana. Joli. Zola, Zola. Hein? Il y a Paris, il y a Paris. Hein? Joli Zola, Zola. Hein? Depuis Paris. Pourquoi pas aussi à toi, Cédric Sassa. Hein? Drak Schengen Sassa, mon ami. Pourquoi pas aussi à toi, Carlos Karlov, eh, Barry BM, Barry Ndaya. Eh, Barry Milambo BM. Donc on est là, on est vraiment ensemble avec vous. Merci beaucoup vraiment à tout le monde qui nous suit déjà partout, partout en RDC, partout en Europe. Déjà, je vois Bana Batista, Nzuki, déjà baza wana sur terrain. Merci beaucoup vraiment à toi, ma Star. On continue toujours avec vous. Naza awa, naza awa, na ba star nyonso tout baza awa, ba star comédien tout oboyebi bazali Ali la Kabakata Mbingazo. Pourquoi ça, pourquoi pas aussi à toi et Pucha la Mégane. Et Pucha la Mégane, la sirène. Depuis France, la sirène Pucha la Mégane, Franck Larios, Prince Fataki Wajama, Maître, hein, Babi Eliane Ngoto, hein, il y a Patrick Olungu Suprême. Merci beaucoup à toi aussi. Je peux dire aussi merci à Franck Larios, Maman Laetitia Dayo. Donc bientôt, bientôt, Yves Dor Beauté d'Argent avec vous. Clarisse Plasma, la sexy, Ritz, Oya Biso Ngalula, Vitesse Vitesse TV, Elengi Biso TV. To continuer. Merci. Mesdames et messieurs, chers internautes, comme je vous dis toujours, tout ça déjà awa bango, comme je vous dis, donc, chers internautes, donc tout ça pela bango awa, donc awa ozomona ambiance wana mago azozwa ambiance oyo wana ozomona eza mpona bourgmestre Kadima, JC Kadima, le bourgmestre. Yango moni, tala bango wana bana mai. Voilà, merci beaucoup. Donc là, obligatoire, le bourgmestre est là, le bourgmestre est là, JC Kadima. Mama Alinga, naza awa, mama Alinga, Nzambe ya bamama, ye nde mama ya bato nyonso to baza awa. Alors mama Alinga, mpona initiative oyo, juste un deux mots esala malamu, juste un mot, deux mots. Nayebi ke okotisa ambiance ya Juste Kadima le bourgmestre. Awa tozolobela par rapport ya makambo ya initiative oyo ya lelo nde tokutani su lelo na bino awa. En tout cas, lelo eza événement ya koloba te, parce que JP Masamba ebandaki lokwa kosakana, akitisi docteur Songabao, fondation Songabao, mpe JC Kadima akiti mpe awa. Donc toza na esengo, bourgmestre na biso ya Kalamu, donc ahonore biso baartiste. Docteur Songabao akiti mpe na terrain, donc elengi. Ok, merci. Mais sikoyo na nyonso oyo, nini oyo okoki kobakisa, okoki mpe koloba na bana mosusu, baartiste mosusu to bana oyo baye nsima na mosala oyo, nde bakomi kose conduire, bakomi kose conduire mabe? Sikoyo nde bakomi kose conduire, nini ya malamu okoki kolobela bango? Bamona oloba bango, ngai naza mama na bango, bakoyoka ngai po un mot bayokaka nga, mpo nga na mama na bango, naza tata mwasi na bango, naza mama na bango, mpo nga moto na bandi histoire liboso. Ngai ntango nakoloba bango, bakoyoka, bakoyoka. Ça va, merci beaucoup maman Alinga. Là, on continue plus rapidement. Mago, je crois, le bourgmestre est là, docteur est là, docteur Songabao est là, bourgmestre aussi est là. Là, plus rapidement, avec cette ambiance déjà, je remercie. Le docteur est là, docteur est là. Je crois qu'on va revenir. Merci beaucoup. Là, je reçois directement le bourgmestre très, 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 je peux dire verture, je peux dire que courtois, généreux, j'en sais rien dire vraiment, vraiment, bana poto, bandeko na nga, bana Bruxelles comme moi, le Bruxellois, oyo azala bino. Je suis là avec le bourgmestre JC Kadima, oyo biso bana poto tondimaka, oyo biso tobetaka lisolo na kati ya Bruxelles, JC Kadima, JC Kadima, tomonaka ye vraiment, on peut dire, aza impartial. Autrement dire, eza te. Bonjour, monsieur, l'excellence JC Kadima. Bonjour mon frère. Merci beaucoup mon vieux, là, direct de Bruxelles déjà. Naza ko remercier courtoisie na yo na générosité na yo. Déjà baninga nyonso tovanda na bango, tobetala bango masolo depuis Bruxelles. E babeta lisolo na kombo na yo. Lelo eza pena lisolo ya bien. Ya bana nyonso ya Istanbul, bana ya Edir na Turquie. Basepeli ndenge bamoni moninga na bango moko ya bango mwana poto apusani pembeni na yo, le bourgmestre JC Kadima. Alors nayebi te liloba oyo okoloba nini, oyo okoremercier bandeko nyonso baza na poto, oyo baza kimia, oyo bazokota babuzoba te, oyo mpe baza na nsima na yo. Non, ya liboso napesi bandeko na biso nyonso baza na poto mbote ebele. Vraiment, kimia ya Nzambe ezalaka kati na bango, parce que bazosala fierté na biso place bazali. Même bango bazobunda, babundaka pamba te. Donc so moto azobunda, soki aza na raison moko ya likambo azobundela. Mais bao babunda, babunda pamba te. Donc bazobundela cause moko oyo bakobundela yango, mpe Nzambe akosunga bango. Donc c'est bazobunda pamba te, bayebi pourquoi bazobunda, babunda yango na ndenge ya malamu et créer ya ndenge mabe te. Oui, comme babunda, badéfendre badroit na bango na ndenge ya malamu, mais tout en respectant aussi badroit ya baninga. Donc ekozala kitoko, ensemble tokotonga mboka na biso, parce que nga bakala bandeko so baza libanda ke mundele akotongela biso mboka te, biso moko moto totonga mboka na biso. Donc eloko nga naosengaka, bolingo, tozalaka boye. Nazopesa bandeko na ngai ya XL, basœur, bamaster na ngai, bavieux na ngai, bapetits na ngai, so baka na XL oyo batombolaka pete. Oyebi ke jumelage yaka commune na Kalamu na commune ya XL à tout moment, ouais. Wana place batonge ezali. So naza kuna, donc bayambanga bien, banganda ntaba ya kitoko. Vieux na nga Shango, napesi yo mbote mingi. Le vieux Shango, le vieux Shango, merci beaucoup le vieux Shango. Wana omoni mwana yo na ndeko na yo, son excellence Juste Kadima oyo yambaka quoi. Merci. Alors, pour l'initiative oyo, juste un mot ou deux mots et ça fait plaisir pour tomoni okiti sur terrain, juste na cadre ya courtoisie na générosité na yo nde ememi yo lisusu awa. Je crois une invitation a été claire et honorifique, yango nde commission place oyo. Toza na besoin bomoko, toza na besoin bolingo. Événement oyo ezosalema oyo ezali démenti monene, parce que lelo soso otambola na babalabala, oyoka oh, baartiste bayokanaka te, bacomédien biso kutu oyo anabwakeli moninga mbasu. Mais lelo mpenza zéro, bango oyo bango nyonso tout. L'initiateur ya idée oyo, c'est quelqu'un que nous devons normalement encourager, soutenir. Donc naolasa même message pa ya mama ministre ya biso ya culture ya bainitiative ya kosoutenir yango oyo, bainitiative ya kosoutenir yango oyo, ministre provincial ya culture ya bainitiative ya kosoutenir yango oyo. Il faut toya kosoutenir, toya koappuyer ndeko na biso auti mosika, auti mosika na Afrique du Sud, JP Masamba, mais aye awa lelo asangisi. Donc ere moko esalaka mpe mpasi, biso moto tovandi awa, bulu wana kuta eza te, mais moto auti libanda ye asangisi e biso moto osala sikoyo, faut toappuyer ye. Yango omoni présence na ngai na place oyo eza mpenza soutien, eyali soutien et soutien moko inconditionnel, hein? Voilà. Donc c'est sans condition. Donc naye kosoutenir ndeko nanga mpo na initiative. Lelo nakamwa, namoni bamama Impala, bamama Ewaso oyo toyaki mpena bana mike, toyebi bango te. Lelo namona, tala kaka bato nde bato wana baza ti lelo. Donc mboka efasala mingi mpona bamama wana. Merci beaucoup. Mesdames et messieurs, chers internautes, comme je vous avais dit toujours, je suis toujours là avec vous. Je suis déjà là avec le star, comme je vous avais dit. Déjà, je peux rejoindre mon vieux, le vieux, le président, que j'aime beaucoup, le vieux Célé, président Massassi, qui est avec moi. Hein. Merci beaucoup, la bienvenue Balanzi. Bonjour, le vieux. Bonjour, papa. Vieux nasepeli komona yo lisusu lelo oyo. Bandeko ya poto, ya mokili mobimba, partout aux États-Unis d'Amérique, au Canada, Belgique, France, tout le monde nous suit déjà sur Elengi na Biso TV. Yves doit voter d'argent déjà devant le vieux Célé, le vieux Massassi, vieux awa tokuti bacomédien ebele, tomoni mpe bacadre minene ya mboka mpe oyo esengelaki bazala baye koassiste bino mpona initiative oyo. Initiative oyo eza nkombo nini? Eza initiative ya nani? Mpo namoni ye mpoza nsima ya kosoutenir yango etake baoba ya masolo oyo. Merci. Ezali Fondation Songabao ya docteur Songabao, ye moko mpe azali awa, auti Afrique du Sud, aye mpona activité oyo. Donc ezali organisé par JP Masamba, l'organisateur. Eza juste mpona kokanisa, yali kokanisa baartiste comédien oyo bazosala mosala, mais ata kote mosusu bakokanisa te, mais au moins bana mboka bango bakanisa. Ya likanisi oyo euta epai ya Songabao ye moko, JP Masamba aza producteur nango. Donc ezosalama, tozolinga ata ezala par année, esalamaka ata deux fois, activité ya boke bacomédien bakutanaka mpona loisir moko boye. Topona football, nzango ezalaki football mpe ezalaki. Alors olobi bokutanaka pendant deux fois na année moko, mais mpona kokanisa bawe ezalaka deux fois te na année, voilà. Non, ezali selon bamoyen, y a pas de moyen. Docteur Songaba azwi charge oyo ye moko, mais or que so bazalaki ata 2 3 4 5 personnes, elingi ezala benga, elingi esalamaka à maintes reprises, mais aza ye moko. C'est pourquoi na occasion moko boye akosala année, asali ata deux fois par année, asali ata deux fois, voilà, aza ye moko. Là, pour ça olingi olancer appel na bato misusu baya mpe kosoutenir association, initiative oyo toyokana. Eza souci na biso ke bato misusu baya basadhérer encore na organisation oyo, ekosala mwa biso bien, parce que eza te kaka soki moto akufi nde baya topesi boye, topesi, mais c'est mieux aussi na de son vivre, de notre vivant, basala mwa biloko ya boye, ekosala mwa bien, basadhérer aussi. Na fondation ya Songabao. Ok, merci beaucoup. Là, c'est le vieux Célé Massassi. Je suis là avec le grand Baoba encore, plus que le vieux Célé Massassi. Po bango baza bato ya kala, papa ya kala, papa ba oyo bayebi yo lisusu te, ba babosani bazoyeba lisusu te na visage, bazoyebaka peut-être na bo jeunesse na yo, okoki koyebisa bango déjà kombo na yo, bazolanda biso partout dans le monde entier, aux États-Unis d'Amérique, au Canada avec Franck Larios, bazolanda biso, Mama Laetitia Dao, ayoka. Bon, merci beaucoup. Kombo ebosana, kombo ezali na yango. Eza partout dans le monde. Moi, c'est Monsieur Sonzo, artiste comédien ya groupe Salongo. Initiative ela initiative kitoko kosangisa bacomédien. Lelo namoni biso toba bavieux, mais bavieux mosusu bazali mpe wana. Namoni bamama Impala bazali wana. Eza esengo monene tokutani famille ya baartiste, aka famille ya esengo. Tokutani boye, ezali esengo monene. Ata mbongo eza te, mais kokutana ezali esengo monene. Ezali mpe encouragement mpona bajeune baza kobanda théâtre sikoyo, bayeba mosala ya théâtre elakisi nini. Nous, à l'époque, on nous appelait baaventurier, mais sikoyo ezali eza vraiment profession, bato baza kolela na yango, eza so aventure te. Donc merci beaucoup mpona initiative wana. Tosouhaite ke kola eya makasi afin que chaque artiste ayeba se retrouver. Ok, merci beaucoup, vraiment la bienvenue sur Balandi. Donc on est en train de continuer. Voilà, là c'est la fin du match. La match qui se jouait déjà, c'était le premier match qui se jouait. Bana poto, donc yango wana, match ya comédien, eza toyokana. Tokanisa plutôt bakutani na groupe Simba nde oyo tomona wana match ebetamaki. Oyo bozozwa bilili wana eza bato bazosepela babi oyo etiamaki na déroulement ya match. Et alors que toza awa, on continue. Là namoni frère nanga Jude qui est là, mon frère Jude. Je peux saluer déjà mon frère Jude. Bonjour mon frère. Ouais, bonjour. Jude, awa namoni oyo na tokanisa, ozokanisa bato ebele oyo bakufa. Na bandi yo mpoza moko oyo oza oyo tokobenga yo lelo pauvre, mpo yo mpe oza privé, oza operda moko oyo aza comme aza artiste monene ya mboka oyo, défunt manager. Donc voilà, défunt manager. Eza esengo mingi komona yo. Nini okoki koloba, oporter un plus na initiative oyo? D'abord tobwakelaka bafleur. Eza ebele te, bazwa makanisi ya kosala babiloko oyo. Moni bafani na biso ebele, ndenge bandeko na biso bacomédien bakufa babula, c'est comme si tonéglige bango, tobosana bango. Eloko esali mwa bien kolakisa bafani na biso keno bolingo eza kasi na biso bacomédien, et puis toraisonnaka bango, donc tokobosana bango plus jamais, c'est ça. Merci beaucoup. Donc tozo continuer toujours na kokanisa bango. Ndeko Gilles aza wana, le vieux Alain, le vieux Alain est là, le vieux Alain, plus vite, plus rapide, vieux Alain est là. Mwa liloba mpona tokanisa lelo. En tout cas, merci. Tobwaki nonga bafleur na initiative oyo ekende toujours liboso. Voilà, initiative ekende liboso ya président JP Massamba. Voilà, merci beaucoup Alain. Tozo continuer, tozala bino ensemble, merci. Là je vois le là l'arbitre, ye nde azalaki arbitre, le vieux. L'autre fois je parlais avec vous, vieux azalaki na Angola, vieux azalaki kobela, mais lelo vieux aza en forme. Oyokaki kaka Yves aleli o vieux aleli, Yves d'or alela, vieux abeli, mais vieux lelo en forme. Na lisungi baimage totindelaki bino, vieux lelo en forme. Vieux moto aco arbitre kuna, vieux, match yango eleki ndeni? Non, match eleki bien parce que nayaki non influent, naboki bainfluence nga, nayaki strict et sévère ndenge non ndenge na dirigeaka troupe, ordre et la discipline, yango elekaki wana. Tokanisa eliesi yo te mpo ozwa part na bango? Non. Groupe Simba mpe eliesi yo te mpo ozwa part na bango? Surtout pas ça. Match eke combien combien? Eke 3-0. 3-0, groupe Simba gagné. Groupe Simba gagné. Ah, ozalaki pour bango? Non, nayaki pour bango te, mais bango te bamonaki poto te. Nakotia bi ndenge nini? Otia penalty, obeti baleke ya nuit, yebisanga esali. Elobi bon, nyonso oyo moni oyo eleki nini oyo koloba okoki kobwaka comme fleur na initiative oyo ekutanisi biso susu? En tout cas, initiative eza très très bien. Tala biso bao tomonanaka te, kouta Ngola koyawa mpona kokuta na initiative oyo. Vraiment napesi econtinue kaka, econtinue, ezalaka chaque année, eza malamu mingi. Ok, merci beaucoup le Veta Kinga, merci beaucoup. Merci. Je crois, je suis fier avec vous. Le vieux Yanimosi Ebwe. Bien Pangi. Vieux. Da ya koloba eza te, namoni nakende na monoko ya mboka, bato bakoloba nakende yango trop tribalisme. Namoni le vieux Kwamambu King Kester Emene déjà olati ye, tokanisa babe kokanisa ngo eza ya baartiste comédien, yo bwaki mwa vie. Eza baartiste, ye nani? Ye koba, ye pe artiste. Koba ye wana ya terrain akoki obeta te? Na terrain? Koba bete na terrain? Oh, akoki te, akoki te, eza baterrain. Me nga nasengi nanu excuse na public kaka lelo. Normalement il fallait nabeta 9 na équipe, oui, nabeta na équipe na biso tokanisa, mais kaka lelo na ntongo kafe ebengi nga, nayebi te fuite ebimi ndenge nini, balobi non, oyo eza place nga nabeta te, nga naza motu nabetaka na baRonaldo banani, soki bameki peye kozala suspendu. Yango moni na kafe ebengi nga, alobi yani mo toyoki okobeta match na terrain moko eza na baminda te nini, kutu sokobeti bale ekekwela nzungu ya madeso ya bato, discussion. Yango moni nabeti te po tozwa problème na nini te. Ok, merci beaucoup. C'était le vieil Animos. Merci beaucoup, merci beaucoup. Elengi na biso TV, merci beaucoup à toi, Jerry Kobetox. On continue, on est toujours ensemble avec vous. Mesdames et messieurs, chers internautes, je continue toujours à vous dire que non, naza kaka toujours. Azalaka na bafemme mystique lokola. Masolo, voilà Yves Dor Beauté d'Argent, il est là, photo profil ya journaliste nyonso, mwana poto ya solo, mwana Bruxelles, mwana galerie XL, mwana XL, donc mwana commune ya XL ya solo, mwana poto oyo ya solo, mwana poto akala azalaka te, nazalaka toujours. Mama boni? Le ballon est dégagé, attention avec cette action. Bana poto bazolanda yo, nayebi te mpona initiative oyo eloko nini okoki kolobela bango lisusu comme message? Bon, alors eza vraiment initiative moko ya bien vraiment, parce que eza na bato baya ebele baraisonna makambo oyo te. Joueur non plus, ballon sur le pied. Moko aye oraisonne makambo oyo eza mpenza bien, parce que eza na baartiste mosusu oyo neti nakoloba biso te, mais nga personnellement nayebi bango te. Misusu nayoka bango na bakombo kaka, misusu mpe toyomona bango peut-être na banostalgie nde bakoma kotiela biso ya bamolia, mais tokutani na bango bafarafara boye. Eza vraiment initiative moko ya bien vraiment ya kosoutenir baveuve wana. Donc eza vraiment bien, eza initiative moko ya bien. Bato nyonso tu oyo baza na mposa ya kosoutenir initiative oyo, vraiment basoutenir bango, bakutana. Osenga mpe moni nde tozokutana boye, eza bien. Ezalaka te ke non, tokutana kaka na batokanisa, ekoma mpe déjà ke non, na baoyo baza vivant et vivante bakobanda koyeba bango déjà, mpo eza bato mosusu bazoloba ke non, le motu aza na bomoi bozokanisa ye te, bozosoutenir ye te, l'heure akufa après boye kokanisa ye. Initiative oyo yango nde motu epesa sikoyo ke non, ezala na baartiste oyo baza nanu vivant, bato bayeba bango, bayeba babienfait na bango, baœuvre na bango. Ezalaka ata kufa, après œuvre na ye ebimi, après azwi yango trophée, après azwi yango quelque chose. Non, oyo mpenza nde eye osalaki non, bato babiloko nyonso tu ebima, bareconnaître bango. Merci beaucoup. Non, wana oki osalue ata mwa deux ou trois personnes baoyo mpe bayebi, oyo bayebi te. Donc toza kuna mposa. Pas de prolongation, mbala moko penalty. Non, tokutani su lelo. Arbitre olobi te. Déjà tobwakeli yango bafleur, moi deux salutations, trois salutations, nga nasilaka na nga na yo, voilà. Ça va, merci beaucoup. Baoyo nyonso tu balingaka nga na baoyo balingaka nga mpe te, nga nalingaka nga bino mingi. Baoyo nyonso tu mpe oyo basoutenaka nga lokola ba Yves Joboke, garçon de luxe, na biso bambote ya trop, Titi Lumbu, bon séjour au pays, na biso bambote ya trop, Lasa Futi, Amelia Ngange, Chicken Ngange, na biso bambote ya trop, Mama Vero Mbi, donc c'est ma maman vraiment, na peso mbote ya trop, Karine Manessa, bakokoko biso, na peso ma copine, na peso bambote ya trop, Sandra Mabiala, na pesi bino bambote ya trop. Donc nga nalingaka bino mingi, vraiment nalingaka bino mingi, boza ebele, boza ebele. Napesi bambote na Cristiano Alingabo, napesi bambote na Fredi Walelo, Hélène Walelo, Hélène Walelo, napesi bino nyonso to bambote. Donc boza ebele, se tolobi tobanda kotanga awa. Merci beaucoup. Donc, j'étais déjà avec vous. On vient de finir avec El Bay. Merci beaucoup. Merci beaucoup à toi, Franck Larios, Maman Laetitia. Aux journalistes que vous vous entraînez, les prières secouer vos joueurs. Prière secouer vos poulains pour pouvoir revenir à la marque. Voilà. Ça tombe toujours bien. Ça tombe toujours bien. Faites pression à vos poulains. Mesdames et messieurs, chers internautes, je suis avec vous, je suis toujours avec vous et je resterai toujours avec vous. Yves d'Or, beauté d'argent, Nzambe na bango, babi, photo profil ya journaliste nyonso tout. Merci beaucoup à toi Sarah Mayala, Sarah Mayala, fille ya Yolo, Solo Taylor Vandal, Yoka Nzoto. Et pourquoi pas aussi à celle qu'on appelle Gloria Kongolo, Bamokine, hein, Bamokine Kongolo, Gloria. Pourquoi pas aussi à Epucha, la Mégane, depuis Paris. Epucha la Mégane, hein, la sirène. Monique Dor, joyeux anniversaire à toi Monique Dor. Monique Dor Yarit Ngalula. Monique la Noirode, elle protagoniste. Hein, Monique Kano, fille ya Mwindu, ya Taylor, Vandal, hein, Vimba, Yoka Nzoto, Kindoki Wapi. Merci beaucoup, là c'est Yves Dor et Beauté d'Argent Mobile. Eh, eh, na suki wana te, mais naza wana. Merci beaucoup à toi Laetitia Dao, depuis Canada, à Edmonton. Il y a Franck Larios, Louis Louquet. Ah, depuis Edmonton, moi na Bruxelles lié yo Yves d'Or beauté d'argent. Babi Kindoki yango, Prince Fataki Wajama. Ah, ouais, Patrick Olungu Suprême, il y a Eliane Ngoto. Jerry Kobetox, est-ce que moi ma Fatou Mujinga osala? Babi yende. Caméra woman ya solo ya internet. Ba fille ya internet o ba filmara. O boyebi ba koma na botanga à part ye. L'innovatrice, il innove, elle innove. Yves d'or et beauté d'argent mobali. Jerry Kobetox, Plasma la sexy, Ritz Ngalula, Gloire Mbaya. Mais Fatou Mujinga ye wana botala ye makambo yango awa ebebi ebebi awa awa ebongi ebongi bali makambo yango awa ah so ozwi yango te ozwi dédicace te seke makambo ebebi ah so ozwi dédicace te seke eza ya kobeba. Frank Larios, Mimi Kalombo, Madeleine Misenga, makambo yango Fatou Mujinga leli car sombela biso ketch. Naye boyemba te na oyemba na nga te sombela biso ketch totama makolo trop. Est-ce que transport pasi Franck Larios nakoso te ata 780 mots mpona Yves d'or beauté d'argent 5000 $ à Pamba. Franck Larios wabi yebisa mama Laetitia Dayo, mama Laetitia Dayo, Anne Laetitia Dayo, madame primordiale primaire, azala seconde te azalaka primaire. Maman Laetitia Dayo, Yves d'or beauté d'argent leli ata ketch ata 780 mobo natambola nango euti vraiment depuis Edmonton ekiti pena ine ti awa. Yves d'or beauté d'argent vimba nango Drak Schengen sasa mon ami na leli ya trop moi western esalanga bien Versas artiste moi western HM garçon de luxe yaya ba forme yango ti lelo tolobi yango sur na télévision bilamba yango ti lelo ba nouveau modèle wana bisanga nalataka sous HMT na malata biloko ya solo. Hein, yo garçon de luxe HM, garçon de luxe confort. Hein, balobi Cyril, chéri Coco Cyril, chéri Coco Cyril, ah Star Boy, na leli mabe. Pourquoi pas celui qu'on appelle Karlov, Karlov, Carlos, hein, BM Ndaya, Barry, hein, Barry Milambo, BM Ndaya, mon ami de loin. Na peso ba mbote ya trop. Merci beaucoup vraiment à papa Emma, Eric, ba nyonso tout ya groupe Mindondo, ba groupe nyonso tout na sepeli. Merci beaucoup na bino nyonso tout. Là c'est bon, je mets. Là c'est Yves d'or beauté d'argent. Merci beaucoup, je vous salue tous et je vous remercie. Bye. Bana Congo, bana poto, bolanda elengi na biso TV avec Jerry Kobetox. Jerry Kobetox. Jerry Kobetox.